Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Luwe andima Mabia Star TV Chaîne qui la chaîne plus suivie. Mabia Star TV Chaîne qui la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV L'évêque Kiko Kikonda Mbuta papa social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV nzamba bamedia olingaka bagag bamis bapib na bateatre sabone. Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Tika ete Nzambe alola asala biso bolamu. Tolobaka bandeko na ngai soki eloko na komite na biso pourquoi pas tolobela yango comme habitude bandeko na ngai. Topesi mbote na moto nyonso to alingaka Mabia Star TV sans oublier famille Abakouk. Napesi mbote na ngai balobi na face lady sila bisal place ozali topesi ba gros bisous na kati ya Mabia Star TV. Bandeko na ngai nasengi lisusu ba mes condoléances na comité na biso ya bakwa Angola pe na famille ya Alexandra. Nasengi ba very sorry na famille mobimba. Bandeko na ngai biso mo tozomona toza na matanga na comité na biso ba congolais ba africain. Bandeko na ngai biso tomoni histoire ya Alexandre oyo ebandaki. Bandeko na ngai mwana oyo apesi biso passe na mawa, tata bi apesi biso passe na mawa. Bandeko na ngai tomonaki kaka bo video mama na bango aleki na live akomi koloba, mama na bango azoloba mpo na mwana na ye, mwana na ye akufi, mwana na ye asali boye, mwana azomonana te, tusa tusa. Bandeko na nga biso nyonso tu toyokaki nde ndeko mwasi abimaki na douleur nyonso tu komona ndeko mwasi abimaki. Bandeko na ngai esalaki biso mpasi mingi. Me bandeko na ngai moma done totika makambo tozokoloba. Moni ngai nalobaka soki okufeli te, oyebi obelisa te, oyebi kozanga te, okoyeba mpasa baninga te. Bandeko ebele bakomi kosala ba life na bango ala corne, tolobaka ya kokunda ne mama wana pourquoi azalaki kaka na mwana moko atindi na mboka poto aya kotanga. Franchement soki congolais azo raisonner bo seke mboka Congo eza na chance te, seke mboka Congo aleveme esalama deja biso totikala ke omona ke motu mama mobimba papa mobimba ofungoli kamera na yo ozoloba ke mama azalaki na mwana ne moko pourquoi avanda na mwana na ye te atindi mwana na Europe. En tout cas franchement baanalyse moko ezanga motu na makolo, baanalyse moko ya machombe ekoli nanu te vraiment. Bandeko na nga mpona kotinda mwana na Europe atanga, bandeko na nga etalaka te ke oza na bana combien, non, ezalaka mpona koluka bavie ya bana. Moni na moment bandeko na nga ndeko mwasi apedre mwana na ye, mwana akufi. Bandeko na nga fo tolata maa wana, totika bakunda na sor wana. Bandeko mosuku baya na mboka poto awa, baya na nzela kindumba, bakota poto sikoyo wana tokoloba nini? Kepuka bapara na bango batina ye bana bango baya poto bango moko lelo bakoma kosala kindumba. Non, moto nyonso ntango azobima na mboka moko boye aye koluka vie na ye. Toyebi bapoliticien ebele na Kinshasa, bandeko na bana bango mingi batangaka mingi na baEurope. Bandeko na moment donné tozalaka na motema bomawa etake bato congolais toza su na mawa te. Place ya kolela tokomi omona ngo maseki, place ya kolela tokomi osala baanalyse momonaka ntango ndeko mama koleka tala video moko boye aleli esali ye na pasi. Sikoyo bandeko na nga tosolola etake famille mwa moke. Omoni makambo mosusu elaka biso na vie, bandeko na nga ifo epesaka biso mayele, mayele dans le sens ke bandeko na nga ya likambo ekomeli ndeko na biso ya mwasi, mwana akufi Alexandre. Bandeko na nga eza mpasi na komite mobima, mais douleur oyo mama azoyoka bandeko na nga eleki douleur ya bato nyonso to eleki douleur ya bato nyonso to. Donc bandeko na nga oyo bozolaka bana ba visa étranger eza bien, eza mabe te. Tokondane bino te na kati ya Mabia Star TV, toyeka koloba. Avantage na désavantage. Na sens nini ke oui, ozwili mwana visa aya otanga na Canada. Soki totali la plupart ba agence oyo bazwelaka bato ba visa ya ba Canada, oyo moto moko ayo otanga na Canada, oyo visa ba étude, oyo toza na ba agence na biso na Congo tozopesa ba visa ya 2000 ya 3000 4000, bamoto botyaka bino boyebi. Bandeko na ngai, totalaka mpe ba université nini ba parents bokotisaka bana. Moni na mboka Europe, bandeko na ngai, naloba yango, tovandi na mboka Europe, moni kozala na ba province ya makasi makasi, bandeko na ngai, eza bien mpe eza mabe. Bato mosusu bamoni yango eza bien, nalingi te nazala komita bacongolais, bacongolais baleki ebele. Ondenge mboka oyo ya yo oyo ye eza kaka bakoyamba kaka bacongolais, bakoyamba ekolo mosusu te, amona yango di n'importe quoi. Yango tolingaka mingi bandeko na nga, soki africain azali aye mboka moko, luka mboka oyo eza mix, eza bato baafricain batondi ebele, ezalaki raciste eza ebele bandeko na nga, mais emimonisaka te par rapport okeke na mboka moko boye posokra mindele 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 mindele. Bandeko na nga, bamboka mingi bongo ezala baraciste ezala makasi. J'espère na aloba eloko, bandeko na nga, bozwa na ndenge mabe te. Sikoyo baagence oyo epesaka bato bavisa, bandeko na nga, fomi totundaka mpe baquestion, tosalaka baanalyse etake baparent, tosalaka baanalyse etake baintellectuel, tosalaka baanalyse etake soki totangi na biso baklase milai te, me mayele ya Nzambe ezalaka na moto nyonso to. Donc bandeko bozolaka bana bavisa baotanga nde bacanada, bauniversité wana ezala na classe nini? Soki totali la plupart, bandeko na nga, botala na baliste ya bauniversité, okomona mosu eza 20e na mboka wana. Exemple na pc, eza université moko eza ya suka mboka, eza ma na bafofa mboka mosusu, eza na baile moko boye, na mboka moko boye ya kati kati kati. Bandeko na nga, eza mabe te, me eza mpe mabe. Kende batie, bandeko na nga, yo ozwi mwana no otindi na mboka moko boye aya otaka na étranger, oui, azwi mpe visa na baagence wana aye. Sikoyo fo talaka, totalaka mingi na baliste wana, mwana ayo otala na université, liste wana eza na niveau nini? Biso na poto, bandeko nanga, ezalaka soki okomisa mwana classe, omona baliste babake ekole kingani oyo eza na première classe, ekole kingani oyo eza ma na deuxième, ekole kingani oyo eza ma na ba, eza ma na se makasi. Parent sikoyo koyeba ndenge nini okoki kosala mpo te mwana na yo akota na ekole oyo eza mwa likolo ke omema mwana oyo ekole eza na sese. So totali ndeko na biso, mwana na biso, place akenda kotanga, oui, eza université eza na niveau nini? Eza na première, deuxième, troisième, bi eza na liste moko eza ya suka. En plus, bandeko, bozoninga bozotinda bana na bino ya kotanga libanda, eza kaka tozoloba biso eloko koma biti, tozwa mayele na liwa mwana na biso oyo tolingaka. Place ozotinda mwana na yo, oyebani te na famille moko songolo, ezalaka mwana na yo akovanda na famille wana te. Quand même mwana na yo aza na contact na bato moko baza déjà na mboka wana, babenganaka. Yaya, so tomoni la plupart bato ebele bazokufa na bamboka, po tomona moto akufi na ndako yo moko, soki otali bien, aza na contact na motu te, aza na motu, azalaka mosala ndako, mosala ndako. Domonake aza na motu te ya kobenga na ye na telefone, basolaka, amonake motu lelo aye te. Eloko nini epuseke motu aye te? Eloko nini epuseke motu nabenge nazwi ye te? Toluka, tolandela. Non, omonake bato moko bamikina bamivandela bango moko, nalingi baproblème te, navanda nga moko. Oui, eza bien, biso tokema baproblème, mais moment donné, bandeko na, eza mabe, pamba te soki mwana oyo azalaki na famille na mboka Canada wana, be azalaki oyo tobenga bafamily friend, bacamarade mo baza proche ya mama na bango, bazalaki na numero ya mwana Alexandre akufi. Bandeko na nga, soki ezalaki motu mo babengana na ye chaque jour, bayebi ke ah, lelo le de tobengi mwana ayambi phone par exemple, bele de tomoni mwana ayambi phone te, de trois mwana ayambi phone te, bandeko, epusaka ke mutu aya kovisite mutu na ndako. Ke nazwi na telefone te, naye na ndako na adresse oyo azali, aza na problème nini? Bandeko na ngai, eza très important. Biso bato tozotina bana na étranger, bafamille baza te, tolingaka tocreera bafamily friend, donc bacamarade approche, bami approche oyo tobengo na yango bafamily friend, oyo bacamarade bakoma kokaa famille. Ke soki lelo parce ke namoni bi ya Star TV te, nakoki kocontacte kingani boye. Bandeko na ngai, eza très important. Totindaka bana te, kotindi kaka mwana na mboka na azali, aza na ndeko te, kaka bacamarade oyo baconnaissance bakutana bango na université. Oui, eza mabe te, mais quelque part, bandeko na nga, eza mabe. Liwa mwana, bandeko na nga, biso su faut tozwa mayele, surtout bandeko botindaka bana étranger batanga, pamba te so azalaki na mutu moko bo bafamily friend, tobenga na anglais, ke bafamille baza proche ya mwana wana, ezala bazalaki na esika moko te, mwana wana azalaki epa na ye moko. Bandeko na nga, azalaki mutu moko bafamille bakobenga ye chaque jour, bazoteka Elesandra boni o bien, tanti bien, tonton oza bien, loyebi biso bacheke te, etongi tocheke, oza bien, yaya. Soki bato wana bazalaki bamoni 2 jours, 3 jours, Elesandre azorépondre na telefone te, bandeko na nga, banga baya na ndako azali na homme place azali. Mais tozotuna baquestion: Elesandre wana azalaki na bafamille approche te oyo bazalaki na contact na mboka ya Canada, oyo bamoni ke 3 jours, 2 jours, tozozwa mwana te, tokende koluke na adresse na ye? Point d'interrogation. Wana eza baerreur baparent tosalaka. Tolingaka te ke na bamboka étranger, bandeko na nga, oza na famille moko te kosololaka bien. Bandeko na nga, eza mabe makasi, eza mabe makasi, bandeko na nga. Na ere ya likambo, bandeko na ngai, ezalaka très important moto oyebi ke nasololaka ne mingimingi. Ah, kilo ya bamama, mama Micha, ndenge aza wana, nasola mama Micha mingi na Londres, nabengaki ye chaque jour, mais lelo nabengi ye te, be lelo nabenge, nazwi ye te, lobi nazwi ye te. Bandeko, nakokende koluka ye na adresse na ye, place azali na, Wood, na toti na Wood Green awa. Okende oluka ye mpo abeke motu tosola ne chaque jour. Nde nazobenga mama Micha, azoyamba phone te, phone ezoleka te. Nakende kotala problème be problème te. Bandeko, tozala na caractère wana mingi, eza très important, eza très important, bandeko na nga. En plus, bandeko bozozwela bana bino bavisa, il faut bomekaka show université mwana azokende, eza na village na kati na kati, be eza mpe na capitale, eza na ville, be eza na baprovince oyo ya katikati. So eza baprovince ya katikati, bandeko na ngai, nakoconseiller bino te. Lobaki azala na famille, aza na mboka wana, bazobenga, babenganaka presque chaque jour, azoyeba mwana asalaka, mwana ake classe, mwana asali boye, mwana asali boye. Bandeko na ngai, eza très important. Tolingaka mingi so tozoswa baclasse ya bana. Bino toza na baafrike, ozoswela mwana o nini moko boye, université moko atanga libanda. Bandeko na ngai, nalobi eza mabe te, mais bolingaka mingi bozwaka mingi na ville, bozwaka mingi na baprovince oyo ya kati kati te, yaya, mpo bauniversité mingi oyo baagence oyo baope na Kinshasa, bandeko na nga, soki totali liste ya université mona akenda kotanga, bandeko na nga, omonake eza na kati, eza ma na ville te, eza ma na mosusu na kati to mosusu. Omona mpe na liste, na liste ya bauniversité eza na Canada, to mosusu ekozala mosusu 5e, 6e, 10e, 20e. Yango mo bavisa ezwaka mingi na facilité, bandeko nanga. Eza facilité ya kozwa mwana notinda na poto, ofutaka minerval apartaki frike ezonga. Bolobaki oza motu mo oza politicien, mpe oza bona bo kaka bo ndenge bamama todebrouillaka. Olingi vie ya mwana no eza meilleur, bandeko na nga, bauniversité ezala mi bauniversité eza na bamboka e kokomisa yango ezala bacondition mingi ya makasi te. Kokomisa kuna eza bacondition makasi te, baloya ya ndako mosusu ezala baprix moko ya se. Yango omoni na Kinshasa baagence bacanada etondi ebele, o visa étudiant, baétudie bokende otanga kuna. Botalaka baliste ya bauniversité na eza na liste ya nini, eza na 7e liste, eza na 10e, eza na 50 liste, mpo bauniversité mi. Bandeko, tokokomisa bana na biso, soki otala baliste ya bauniversité, bandeko, bobetaka yango na bagoogle ke université ya mwana ngai azokende eza 40e na mboka na Canada. Bandeko na ngai, naoloba eloko comme habitude, bomonaka eta mosusu ezali 30e, ta mosusu eza 20e. Elingi oloba ke eza université moko eza na kati ya mboka. Bandeko na ngai, tosalaka bongo te. Soki olingi mwana na yo aya otanga libanda, soki ocheke na baliste ya université, bandeko na nga, obeti na mboka Canada université ya nkombo boye eza 40e na liste. Soki epesi eza 20e na liste, soki eza université oza na mboka na baprovince ya katikati. Soki oza kaka na besoin mwana atanga na université na bandeko na nga, luka connaissance mona mboka wana, luka famille aza na mboka wana oyo babana kocheke mwana na yo. Ezala mwana oyo aza indépendant, aza na esika na ye mo, bandeko na nga, aza na mutu mo babenganaka chaque jour, batunanaka oza bien, oui, chaque epoque batunanaka. Bandeko, eza très important. Biso mpe bato tokimisaka bana na biso. Nalingi mwana na mila bacongolais te. Bacongolais baza mitema mabe, bandeko na nga. Totyoka na mutu ke congolais aza motema mabe, mais pas congolais abomo. Bandeko na nga, ezalaka mingi mpasi. Congolais akoki bomo na maloba, na baacte, mais mpo azwaki obwako na mai bo acu bombeli bo, oui, esalama. Toza na mboka Europe, toyeba réalité ya poto, mais ezalaka mwa mpasi par rapport ya baétranger. Ke nalingi mwana na ngai te aza na niveau na milieu bacongolais. Nalingi bana na ngai bake otanga te, bazala kaka bango moko na baétranger, bakodévelopper bien. Nde nayebisi yo, bandeko na nga, liwa mwana, bandeko na ngai, naza tellement choqué. Nayeba ekanga binzambe akosala mwana oyo grâce, mwana akomonana. Mais bandeko na ngai, tala suite oyo ozwa, tala news toyo ozwa. Polisi ayebani eke mwana na akufi na ye déjà. Sikoyo eloko nazokamwa, mama wana seke azalaki na ndeko te na mboka wana. Koma mpe biso baparent mpe totindaka bana baya kotanga na bamboka oyo famille eza te, connaissance eza te. Bandeko na ngai, wana eza baerreur grave, wana eza baerreur grave. Bandeko na ngai, tolinga so tokotina mwana na bauniversité na bamboka oyo. Ntango soki anangi natina mwana na université na mboka Londres, nasololaka na Mabia Star. Mabia Star, mwana nga so na université mo na province moko boye, talaka mwana. Kotala teke na bana, kotala chaque jour ne fixe, kobengaka na telefone eza très important. Bandeko na nga, totika makambo, bandeko na ngai, ya koizolaka bana. Otindi mwana na mboka Congo, olongoli mwana na mboka Congo, pardon, ye na mboka Europe, mais place okokomisa mwana ntango mosusu eza na fond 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 ya bamboka yaya na poto, na baprovince mosusu. Bandeko na nga, eza baprovince mosusu akokende te. Yango omonaka biso topréférer tova na ville. Eza ville, eza vie mpasi, raciste ezalaka makasi vraiment te. Oui, mabe mpe ezalaka nango, mais mingi ezalaka ma makasi vraiment te. Bafamille, bolingi bana mi batanga na baétranger, bozalaka sûr ke mboko nazotinda mwana na ngai na Allemagne, nayebani na Mboyo TV. Mboyo TV, mwana na ngai aza kuna e mo, bochekaka ye. Bozalaka sûr ke mwana ngai ake Londres, ake otanga betine na Londres, eza aza na province, nayebani na Mabia Star. Mabia Star aza na Londres, mwana na ngai aza kuna, bochekaka ye. Eza très important, famille na nga. So tota histoire ya mwana oyo, on dirait mwana oyo azalaki na famille te na mboka ya Canada wana, pamba te soki azalaki na famille, Elesandra na bandeko na ngai, bafamille tobenganaka. Ntango mosusu banga babenga mwana, babengi le 3, bazwi mwana te, le 4, bazwi mwana te, banga baya rapide place adresse ya mwana eza. Mais tellement ke tomoni mama na ye azolela na video, bopase message oyo, bolukelanga mwana. Mama abangaki déjà, amonaki ke something wrong, ke azobenga mwana, atindi mwana code, mwana répondre te. Abenga mwana bofo na mwana ezoleka te. Mbala moko alekani na réseaux sociaux, mama abandi koloba. Mbala moko alekani na réseaux sociaux, bandeko na nga, mama abandi koloba mpo na mwana na ye, ke mwana na ngai abungi, bandeko na ngai, bosunga ngai na Canada, naza mama, navanda na Congo, mwana ngai atangaka kuna na Congo, bona bo. Bandeko na ngai, seke azalaki na famille te, se bazali na baconnaissance sûre te oyo babengaka na mwana na bachekaka. Seke mama na ye achekaka bana, mwana na ye mosusu abenga mosusu fa na camarade. Nde toza, oza na camarade, ozwi numero ya camarade na yo be mama na ayebi. Mais wana eza bafela, eza baerreur grave, bandeko, tosalaka yango te. Bandeko, bozotinda bana étranger, bosala yango te. Bomekaka show, bozalaka sûr ke place tozotinda bana eza très important. Pamba te baagence ebele eza wana na bakinshasa na bandeko na nga, surtout na bacanada wana, mingimingi bandeko na nga, eza bauniversité moko eza ya se, bacondition na bango ezalaka makasi te. Yango omoni baliberaka biso bavisa facilement. So te mpe minerval na bango ezalaka mpe prix mpe makasi makasi te. Yango omoni baolibere biso bavisa facilement. Oza na mbongo no, opesi pape, bopesi pape, balibere visa oyo otanga. Me bauniversité mosusu eza omoni ke to obeti na liste université songolo pakala eza na niveau bo eza na, na, na liste ya mboka, eza troisième, première, deuxième. Bauniversité eza ntiaka te mpo ozwa visa ezalaka facile te. Bandeko na nga, liwa ya mwana oyo epesa baparent mosusu totikali mayele kote bana bakendaka. Bandeko na nga, toyebaka oza na family friend, oza na ndeko, bachekanaka ata basanté. En plus, ambassade na biso ya Congo, bandeko na ngai, ntango étudiant azwa na mboka wana, nome fo bozala baliste baétudiant, baétudiante, comme ça bozala bato mo mpe bolandelaka. Eh, tala mwana akufi kaka boye, tozomona peuple ye moko azokende kotambola. Baambassadeur bazalaki wapi ya Kongo na batambola? Tomonaka ambassadeur yo atelemi na police, ambassadeur atelemi mapa, tomoni to tomoni ka peuple bango moko. Bandeko na nga, ça fait mal ya komona mwana moke, avenir eza na molai, 21 na bandeko na nga, vie eza molai. Elobi nango ye moko te, bandeko, na video mo na tale azoloba na anglais, abitaka moto akufaka ayebaka te. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. If nakoka sentiment nga so na yo bakalika mo émotion na penta penta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisi ka biya ngai nalingi ya mponi ekomi kopesanga pasali wa.